tobotama na mboka oyo eza ya biso lipambo na biso ko dépendre pe na mabele oyo makambo eza kotambola te pona état ya mboka. Il est vrai que le peuple congolais souffre toza konyoka ngo biso to ba pasteur to solaka na bandimi to tala vie bato oyo baza kobundana na yango losambo ezali ke to sambela pona mboka nzambe apesa conscience na ba dirigeant na biso ya malamu baza na souci ya peuple oyo ba léger bango tâche au parce que le peuple congolais souffre. Donc le peuple mutavota ki bango yeba ko kamba mboka ba ko kamba peuple bazalaka mokonzi te so peuple azate bazalaka mokonzi kaka ya peuple. Donc ba kondia mboka bazwa conscience batia kimia na kata peuple oyo na makambo eza ba erreur na ngamu na bango bazonga na nzela après tout nzambe pe azomona ce qui peuple kokobaka kolela mukolo moko ezala passe parce que ndai pa ko tele to sambela kate pona ba sentiment kaka na esengo ko sambela ko kindekete église pona formalité tina to kindeke église eza polité ya solo et préparer biso et bongisa biso poto mona lola tina to kindela ba église ya mwana to kindeke église na pona libala te pona musala te pona mbongo te bien que tozana bosenga nango d'ailleurs Yesu la kai biso vie éternelle na bénédiction au centuple na bomoto boto za pe bientôt lia bientôt vivre bien mais na pona batei o baza ko tia confusion ngai ndeko na bango na lendisi bango babongo la mitema soki nzamba benga ka na ministère te tika et puis église ezali te po bato basangani baza koyemba Yesu azali awa Yesu aza wana ndeza église pona koyemba wana te pona mbunda te mais ce qui fait l'église c'est le ministère de la parole dolite yande yaki eteya pour ramener bato ba mwana église. Et la Bible comme elle est là, elle n'est pas la parole de Dieu. Ah oui, la Bible c'est un livre qui contient les écritures saintes inspirées de Dieu par ses prophètes. Mais elle-même la Bible. Malam te po mamba be image ya Congo to le karote. Ezali lo banzambe te. Bible ezaka lo banzambe te. Pardon? Ezali mokanda oyo ezalaka inspiré na basakoli ya nzambe bazwa makoma mio nzambe inspiré bango bakoma yango. Bon makoma mio wana ezalaki sainte. Ndi yango to tanga les 10 commandements to tangi ba prophète bakomba komi makoma mio wana nyonso. Oyo nzambe atinda inspiraka na basakoli na yeba komi eza ya nzambe mais Bible eza makoma miwana te atape makoma miwana eza pe évangile te pour ceux qui mutatangi makoma miwana kaka boy a comprendre pe le côté. Ezaka site moko image ya Congo et pas il y a la patronne babi la patronne Yvonne Niandabu. Merci Nabande Konyoso ba fidèle ya image à Congo. Merci Nabino ba topé sa confiance na www.imageacongo surtout ba fidèle ya émission Coin du Courrier ningi tout suite au Messani Coin du Courrier chaque semaine tozo zangisate courrier la bino numéro ya sika. Lelo lisusu kakande na lobaka la patronne na zanga ka jamais information na rataka jamais sujet oui la bino na Coin du Courrier parce que toza ba courrier c'est belé ba courrier pe baza ebelé ndenge Hervé Lola lembarate koza la courrier grand oral le que l'on va sika Hervé Lola grande commercial Siko Zali et puis merci na moi c'est à Céline Dubois ou Abota qui déjà le français merci vraiment félicitations maman pour la bébé na biso asika mais ça tu as invité nanga qui Coin du Courrier à lelo toza suna invité autre betane les solo à curiosité na biso lelo et pas na sujet to ngiseli bino na loba bongo to pesa na papa na biso mbote bongo to banda sujet na biso papa boni mbote maman Yvonne santé ça va. Oui, santé eza malamu na ngolo nzambe.
pasteur alinga koloma ngolo nzambe zanga kate pa pasteur papa sujet moko za mo motuya otoko sur lelo mbato bazotala biso papa idi kaka azotala biso aux États-Unis mama Yolande na ba nyoso bato bazotala so baninga oyeba ta présentation nga nzo benga papa pozama na mobile me ba ebite kombo na yo nani ozosala nini oza nani kombo na ngai Toki Masia Papi nazali moko na batei ya sango malamu na bengami na kombo ya apôtre Papi Toki Masia. Église nini? Na Assemblée des Saints de Salongo na Lemba. En tout cas apôtre parce que apôtre pesa moko ya ministère na ministère Nzambe. Eza bongo apôtre ezali moko na kati ya 5 dons ya ministère o Nzamba pesaki pona édification pe perfectionnement ya basantu kino Yesu aya kozwa église na ye komata mapata. Mais kozala apôtre za au-dessus hein. Te kozala apôtre ezali gradité ezali petit titre moko boyete mais ezali moko na kati ya balotomo oyo nkolo apesaki kolanisama likomi na Ephésiens chapitre 4 9 verset kuno bano kita Bible zoloba oyo akitaki ezaka ye oyo amataki etango akiti aye kosala badon na kati ya bato azalisi ba musulu kola ba apôtre ba musulu kola ba pasteur ba musulu kola ba pasteur ba apôtre ba prophète ba docteur pe ba évangéliste donc bango nyonso mitano wana bazosala mosala ya loboko o iza loboko moko mena misapi nango mitano musapi na musapi iza na rôle na yango pona komema église ya Nzambe na perfection. Mais oya munene simba nyonso ndenge papa nanga apporte catéchisme na États-Unis loba boye ça peut munene yango mais avec ça faire ça c'est un peu difficile oya munene ndeni apporte na koloba boye soto bengi Moïse aza ko expliquer biso na ancienne alliance kuna ezalaki na bana ya Aaron ba levite oyo ba ko assumer fonction ya sacrificature na kati na bango ezalaki ba Merarite ezalaki ba Keatite ezalaki ba Gershonite ezalaki ba Eleazar pe Itamar bango nyonso 5 nde bana ko sima musala ya sacerdoce bongo na kati na bango ba Merarite bango bana ko kumba ba poto na ba base kuna tolobela si l'apostolat pour l'apostolat eza problème ya fondement apostolat ezate po mutu akende kofongola ba église ndenge loba makana mokili oyo ya akenda kofongola ba église elakisi te ke aza apôtre et apôtre ezali oyo aza côté ya la doctrine azo vandisa le fondement ya doctrine moboko ya liteya ya nkolo Yesu Kristo ye wana nde aza apôtre akende kofongola ba église tote mais liteya na eza cadré sur le fondement. Donc retour à la parole mais lelo to prépare qui sujet moko to koko sola déjà na papa lokolo za Thomas so linga benga apôtre bon donc Mosel Nzambe tongi to lebela l'église face au ministère église donc nenge biso moto koma église déjà face au ministère lelo na thème na biso ka ya papa na ebite so koko sosola. OK kolobela l'église face au ministère topé les ministères face à l'église ezali thème moko eza motuya mingi koleka po naza ko informer bino ke église ankolo eza ko souffrir makasi mingi eza penza ko souffrir makasi à tel point que ba mercenaires bazali o baza ko torturer l'église mais ekotinda biso peut-être na kata ba détail to bana ko expliquer église ngo siko ezalaka nini po église naza ko lobake ezalaka ndaku te o batongi batie ba caro batongi ndako en étage wana eza église te mais église ezali lisanga ya milimo oyo ebiki oyo bayoki liteya na nkolo bandimami na yango na kata mitema na bango mobimba bato wana babiki sima koleka na libatisi bazulika bamolio mo centre par imposition des mains du ministère bango wana nde babengami église mais église ezali ndako te. Et puis église ezali te po bato basangani baza koyemba Yesu azali awa Yesu aza wana nde eza église pona koyemba wana te pona mbunda te mais ce qui fait l'église c'est le ministère de la parole
donc l'ité nde yaki eteya pour ramener bateau ba mwana église. L'ité yango lelo soto lobi l'église face au ministère c'est vraiment vague. Tozo ebate église au apôtre azali eza église nini, église au prophète azali eza église ni ba kombo ekoma ebele eye banate. Nana zo sala musala nini, nana za évangéliste, nana za apôtre donc bon mélanger biso kaka bongo. Bon, et ça normal confusion ezala parce que Yesu ateyaki biso na Matthieu chapitre 19 alobi ba enique o bazalaki na service ya kozwa soin ya mwasi ya mokonzi ba enique wana ba bomaki bango bomoto na bango ya mobali na raison que ba kende te ko envier mwasi ya mokonzi. Mais na kati ya beniki wana bazalaki trois sortes ya beniki. Eza na ba enique oyo ba mitia bango moko, eza pe na ba enique oyo o batia bango na ba pire bango, eza pe na ba enique oyo nzambe ye moko atia. Ba pire bango ndenge nini wana? Ba pire bango na sens que pasteur moko oyo pe ametia peut-être pour ayebo loba bien aza éloquent na mayele ya classe o ya confondre ngo na ministère nde sali ke ba o pe baza proche na ye o aza komona ke epa na bango intérêt moko ezali po na ye nde akepe ko former bango d'après ye et non d'après Dieu. Mais ça la kao molimo nzambe kiti to vanda déjà na église mo na bandal molimo nzambe kiti mama kingani bandal le komi pasteur. Eza normal ou anormal? Bon, milimo ekitaka na yango na tango pe ya Paul abandaki koleka na nzela ezalaki na mwasi moko soki Paul aza koleka azo sakola pona Paul alobi o penza mosali ya nzambe ya solo o nzamba atia maloba na ye kati na ye makambo mwasi ana aza koloba eza makambo ya solo mais est-il que nguya o eza koloba na kati ya mwasi wana ezalaki molimo ya piton molimo mabe. Apôtre Paul tango aza koleka aza koyekola kai koluka discernement ya molimo ni za kosakola na kata mwasi oyo lokole komama to mépriser ba prophétie te mais to examiner yango. Tango Paul a examiné ke ko découvrir molimo a piton ndeza koloba na kati ya mwasi wana ndenge moko soki prophétie lobami ke mama tel azo koma pasteur prophétie wana euti tout droit na enfer po et pas na nzambe yebi mwasi te na makambo etali ministère ayebi mwasi te mwasi aza wana po asala misala nyonso etikali na église sauf le ministère. Ndenge nini babi balobaka na mbaka mama pasteur moko je crois na 2007 alobaka nga balobaka na basi ya tango wana na tango eza na tango ngolu nzamba zokita ngolu na moto ya lingi ngongano sa lingi siku yo longolo so mwasi ndenge nini mama wana soki ya koloba ezalaka na tango wana mama ya tango wana lokola punition ya tango ke bapema baloba sute liboso ya mibali tango punition esilaki mutu nyonso azaki ngolu ya kosakola pe koloba pe koteya. Bon nalingi naloba ngo kana lombango naleka po eza sujet na biso penza te nalingi natalisa kaka ke tango ya kala na tango ya sika na se ya moi nzamba boyi likambo wana lobi eloko ya sika eza te d'après Ecclésiaste chapitre 3 nzamba lobi oyo ezali eza oyo ezalaka oyo ezali pe eza yango ekozala yango hébreu lobi Jésus Christ est le même hier aujourd'hui et éternellement oyo ezalaka eza oyo ezali pe eza oyo ekotikala koya mpona koloba ke tango ya kala oyo alobi ezalaka na tango ya kala alobi mabe po soki eloko ya kala eza te eloko ya sika pe koya te. Sur le tour, évangile de la grâce, qui est la nouvelle alliance, et l'ingolobake, ancienne alliance et précédent kabiso. Autre côté, le photo zonga pas Moïse, parce que Moïse n'a l'autre kandoto. Et Yesu a coupé sa ndimola ndoto. Donc, c'est qui n'ont collecté dans cette roubette, non, plus mon boko, Mikoloya, parce que tous en n'a pas apporté papier, tout profiter. Vraiment, un ensemble bazolanda, biso, yebisson, embouteillage au boye, libisson avec l'église. Tous autres en ici, quand on s'amuse, la pose de l'église prophétique des églises. Nakati ya liloba na nzambe nalingi na simba nano thème na biso mukesi mana ya kovanda wana nzamba zoloba na Psaume chapitre 107 verset 6 dans leur détresse ils ont imploré l'Éternel et celui-ci envoya sa parole et la parole a guéri banani na bapasi na bango na kolela na bango na mitungisa ngo babela kinzambe awa bapislamiste baza kosala allusion na peuple d'Israël oyo bazaki na souffrance na mboka Égypte
Israël a nyokwamaki na Egypte lokola azaki moumbu kuna nyokwamaki mingi lokola balelaki basufraki mingi baza kobela nzambe so kotanga ngona Exode chapitre 3 ozwi premier verset banyokita justement na verset 7 ndisika nzambe azobenga Moïse po atinda ye abi nayoki bapasi ya libota na ngai nayoki bakri ya batorture oyo banguna baza kosala bango me nga moko nzambe nakiti po nakangola bango na se na nguya ya Pharaon na bibundeli na ye mais tangu nzambe azoloba nga moko na kiti na esika nzambe yango akita boye akiti te yebisi Moïse yo natindi okende nzambe akiti mais nzambe atamboli te parce que nzambe aza na nzoto te aza na monoko te aza na libumu te nde nzambe azwi Moïse atindi ye akende ye nzambe azwi maloba na ye atie na kati ya monoko ya Moïse kende lobela bango makambo pona koloba ke nzambe akoki koteya na mopepe te nzambe fo ateya kaka na kati ya mutu lokola nzamba koteya na kata mutu nde likambo ya ministère eza koya ko intervenir. Maintenant, le ministère c'est quoi? Le ministère na kolobela mon ministère elingoloba mosala, le travail, le service. Yango moni na ba gouvernement balobi ministère ya santé, ministère ya éducation, ministère ya défense et tout. Mais ministère auto lobela awa c'est le ministère de la parole. Ministère ya parole ezaka 5 te. Ministère ya parole eza moko. Nazali na Ephésiens chapitre 4 otangi 11e verset okititi 12e tina se okomona balobi atiaki ministère na ye moko apesaki yango akomisi ba mususu lokola ba apôtre, ba mususu lokola ba docteur, ba mususu lokola ba prophète, ba mususu lokola ba évangéliste pe ba pasteur pona édification ya église. Pona na mission moko. Pona koloma église nzambe na perfection. Parce que Goliath ayako bundana David. Tant Goliath a bundana na David pas longa Goliath na ba armure ya Saul, David ako longa na ngote. Mais David esengeli akene na susa mai akene kozwa 5 pierres. Les 5 pierres, ils ont collaboré les 5 dons du ministère. Mais on y a qu'on lancé et pas Goliath pour terrasser, ils ont qui libanga kamoko. Donc le ministère des alakamoko, ils ont ministère ya parole. Oyo nzambe atie na kati église na ye. Mais nzambe tanga kanga ki bato ba captif akena bango, akomi na bango kuna azalisi bango ba don. Pe akitisi bango ba mususu lokola ba pasteur, ba mususu lokola ba prophète, ba docteur pe ba évangéliste. Donc na lingina lobake ba ministère ezalaka ebelete ministère aza moko eza ministère ya parole sauf que azali na ba spécialité na ye oyo akaboli na kata bato ye abengeli. Mais to ba spécialité on ndenge ni na église na ko samela bike moté na ça za pasteur. Mais un moko apesa kana prophétie un moko comme un évangéliste finalement to ko ba ndenge ni ke na o kingani ndaza na do oyo kingani ndaza na do oyo. Soki ba komi église prophétique Motei a commis église prophétique na église na ye abike ye aza prophète et kozwa sens te pour apôtre akokomanini église apostolique pasteur est quoi akomanini église pastorale bon évangéliste abi église évangéliste mais alobi église évangélique prophétique c'est-à-dire azui na évangéliste azui na prophète eza na sens te eza na sens te c'est-à-dire soki muto abi ngai naza na église prophétique et bongo doctorat ba qu'on appelle église doctorat eza na sens te. Nous savons que la Bible c'est toute une grande prophétie. Bible ndenge zalaka wana est renfermée prophétie mobimba. D'ailleurs na lingi na lobela na talisa biso ke tabandeko baza kolanda biso partout na mokili et la Bible comme elle est là, elle n'est pas la parole de Dieu. Ah oui, la Bible c'est un livre qui contient les écritures saintes inspirées de Dieu par ses prophètes. Mais elle-même la Bible. Malam te po mamba be image ya Congo to le karote. Ezali lobanzambe te. Bible ezaka lobanzambe te. Pardon? Ezali mokanda oyo ezalaka inspiré na basakoli ya nzambe bazwa makomami nzambe inspiré bango bakoma yango. Bon makomami wana ezalaki sainte. Ndi yango totanga les 10 commandements totangi ba prophète ba komba komi makomami wana nyonso oyo nzambe atinda a inspiraka na basakoli na yeba koma eza ya nzambe mais Bible eza makomami wana te atape makomami wana eza pe évangile te pour ceux qui mutatangi makomami wana kaka boye
à comprendre peu le côté. Parce qu'apôtre Paul a lobby, la lettre time l'esprit vivifie. Yango on ko remarquer tant Nzambe a bengi Moïse atinda na mission na Exode 3. Moïse a lobby nga na yebi ko lobate parce que Moïse abana ko begeye. Na yebi ko lobate ba ko yoka message na nga ndenge nini. Oh la bégayée de Moïse, mais ce sont les écritures. Parce que Moïse a commis quelque part, le biso moto a sali elanga na ye na kati elanga. Alona semence mi balete donner langa pondu, ataka pondu alona pilipili te, alona matembele te, alona fumbwa te. Moïse a komango bongo. Siko soki pasteur a Julie komi wana ko expliquer biso nini. A ko expliquer biso babilanga oyo. Et ça n'a sens te. Matin abongo pese sila na l'église mikoyo za na voyage. Alors nazo ya ko simbalika ma voyage. Soki motei moka komi église prophétique. Tango kolandela ye, abike ye aza prophète. Toboite c'est bien bon. Mais soki aza prophète, il faut atalisa biso en quoi est caractérisé son ministère prophétique. Ki prophète ango eza ya kopesaka bato ba prophétie ya balabala na ba wenze na ba église, nzamba lobi ko kende poto, nzamba lobi okozwa libala, to prophète eza par rapport à nini? Na ebité journaliste Maman Yvonne yo so mona prophète moko atelemi amoni elenge mwasi azoleka ebisi yeke nzamba talisi ngai na prophétie yo ndengoza awa mobali nazo utaka songolunda azota bwende mobali nazo utana bempumba na kate Équateur kuna te akolo babongo te pa opesa mbongo te pas ya ngande biso tozo mituna ke ndenge bozo kosa biso est-ce que nzambe aza ya kolale ya osala ndenge nini po to bungi penza na makambo na bino tozo yeba te nini tosala ba prophète oyo omoni baza kotiatia makelele wana nyonso mais bazumbe on parce que ya ngwana ba mutu ba bendi ba ministère nyonso bo sangani kana kata effectivement baza ba serviteur de ventre ba tambola pona libumu nzamba epsaki serpent parce que na jardin d'Éden na procès jardin d'Éden nzambe tango ye akuti lisumu ekoti na mokili atuni Adam eza nini Adam abezanga te eza mwasi nzambe atuni mwasi olembuma eza ngate eza serpent mais nzambe otuna serpent te poso ka tuni serpent koloba iyo muto tindaki ngai otuna nga na zwango wapi serpent nzambe tatindaki serpent. C'est que taba faux prophète ba yo teyaka oyo. Quand nzambe da permettre ba ya kosala musana bango. Satana te. Te nzambe lokola atika Satana pour séduire. Nde Satana aza kobota bango baza bana ye. Jean-Baptiste tango monaki bato bazwa kozwa baptême pa na ye abengi bato wana libota ya nyoka. Bokimi kanda nzambe yango boza koya awa bato wana serpent nyoka mtabota bango. Serpent nyama te nzambe azomona nde satana nde serpent yende azana bana na ye moto nyonso aza kote ya litea o eza libanda ya likanisa nzambe moto wana c'est un faux prophète yango yebala ndenge nini lo tozo kama yango ni ko yebala ndenge nini église boza so na respect ya ministère te oza passer mo débordé na yo bon nkolo Yesu alobaki basakola lokuta bakoya tango Seigneur azoloba makambo yo na lingi natalisa bandeko bazolanda biso ata église catholique na ezaki pété na n'existe ki pété ayi basakoli lokuta bakoya abaki ba église te mabaki basakoli koloba ke ngande nazana nzambe boya kotoyo nzamba azali awa mais ata babengi bino bolanda bango te toza kolendisa bana nzambe nyonso soki tozo croire que le ministère nzamba tindaki yango po emema église nzambe na perfection bato yo baza ba père na kati ya évangile oyo ezali bantoma okolo Yesu atikaki ekoyebana na liteya oyo bantoma na bateyaki ate ezo changer du jour au jour to mona ba loba retour à la parole to mona ba nenge etamboleleza su malamu te to mona selon biso ba total rende to juger na ndenge na biso so muta kokolo ba retour à la parole na ebite ye muta zongeli parole po atika kango to azoyebisa bato biso bapengwa bazongela parole là peut-être to kozo éclaircissement so pendant na ebite pourtant obi retour à la parole moi je sais que le ministre de Dieu peut pécher
le ministre de Dieu bakokipe kopengwa, mais le ministère de la parole epengwa kate ekufa kapete. Babomaka ba Pierre, mais babomaka ministère à parole te. Babomi ba Paul, babomaka ministère à parole te. Parce que le ministère de la parole, c'est l'œuvre du Saint-Esprit. Et ça mystère ya bananier. Ceux qui oloni nzete ya etabe, yebaka yango okuzalaka kana etabe. Po otango eza kokufa, oeza kobima. Oeza kokufa, oeza kobima. Bato nde bakoleka, mais lobanzambe koleka kate. Lobanzambe tikali intact. Yango totangaki na Psaume 107 verset 6 na détresse na ngo abeli nzambe nzambe atindili loba. Nzambe atindaki prière te. Nzambe atindaki jeûne te. Au jeûne de prière, aux prières à 300 jours. Le quoi en décembre bato ba koti mabondeli ya fin du mois de décembre po ba demo ba buma bato kana décembre. Menga na yebike na ba mars na ba avril to ke na pe bibembe bato bakufaka. Alors nzambe atindaki ministère ya parole, atindaki nde loba na ye. Po loba na ye eko akosala mosala po na kobika ya milimo ya bato. Neto bike liloba ezanini, liloba ezali pensée de Dieu cachée dans les Écritures. Parce que les Écritures de la Bible est mieux. Les Écritures de la Bible, c'est ça la bégaye de Moïse. Pourquoi Moïse a beau l'obate? Attaque le banli kouma ba saisir ezate. Et senga Aaron azala penenaï pour abanda ko interpréter maintenant les kanisa Moïse. Maintenant Aaron, Moïse étant les Écritures, Aaron to le belawa, c'est l'œuvre du Saint-Esprit. C'est le Saint-Esprit qui vient interpréter la pensée de Dieu cachée dans les Écritures. Ceux qui bakoma qui awa boye, Saint-Esprit ko taisa be moni lokoyo. Elingaki elobande boye. En attendant la Bible babi ko longola te ko bakisa te. Oui, na kati ya Bible balobi ko komate ko bakisa te, mais photo ndima ke Bible oto te yaka, motali bosa bana ko koma Bible, à part yenzambe boye, c'était Moïse. Na ngomba Moïse tanga matai ko kende ko so na ngomba na Exode chapitre 32, nzamba yebisiye zwa koma. Po ya liboso Moïse tanga koma, nzamba koma ki apesi Moïse, Moïse aya kuti veau d'or abwaki au pied de la montagne. Et le pied de la montagne a bénéficié cette parole. Le pied de la montagne c'est tout un peuple. Makolo ya ngomba ya montagne ezaka libota mobimba, libota wana komona bango église. Po montagne ezaka Boaz. Boaz sikoyo makolo na ye nderiti akoya kovanda na se ya makolo ya Boaz. Yango wana biso te ya kake. Bible lobi, le ciel est un trône, la terre est un marchepied. La terre c'est toute une femme. Ma beleza ka mwasi. Eh oui, so ke na Esaïe chapitre 62 verset 4 ndazolo bango, bakobenga mabele na yo mwasi. Bakobenga épouse akozala na mobali époux. Mabele oyo nzambe tanga o te mabele nzambe mona kande mwasi. Nzambe ngalo bela mwasi. En Bible bi na Genèse, au commencement la terre était informe et vide. Nzambe fa benga la lumière ya po et pesa la terre forme. La lumière c'est la parole, c'est l'évangile. Ngana wetu to na forme te mais surtout kutana évangile ko éclairer biso et pesa biso lolenge. Ba esika nyoso bakoko so ezalaki elongwa. Bakoko so ezalaki nini ancienne vie. Ba caractère nyoso ya mabe. Alors tant que toujours ba ke détresse ya peuple ba beli nzambe nzamba ko kita, lelo mutakoza pena ba problème, aza pena ba difficulté akobela ka nzambe. Nzambe lokola kosa kate, nzambe lokola abongwa na kate, nzamba koya. Tant nzamba koya akoya na liloba na ye, po liloba ekangola peuple na ye, bako akoparvenir na sali. Donc, tout le baké, ceux qui ba confusion eza lelo na kati ya l'église, c'est tout à fait normal parce que ba église wana la plupart ya ba église, eza ba boutique ya bato. Eza na ngo ba église nzambe te. Ya bino eza boutique te. Non, église o biso te yaka eza nzambe. Ceux qui lelo ata ngana ki soyi. Ceux qui ata ministre musoye, il suffit kaka alobaka shibolette, nesika koloba sibolette. C'est-à-dire, ateya liteya obantoma ya yeso bateya ki apesa exactitude ya écriture na lumière na yango nyoso. C'est notre frère. Ata uti Goma, ata uti wapi, ata uti wapi. Essentiel tango aye a présenter biso le fils parce que le bato ba otombo la pasteur, est-ce qu'on otombo la Jésus? Omona biso bandimi ya papa, biso bandimi ya papa. Biso ba et puis na ba jeu de mots ya ba français na ba anglais na complexé mususu ya bato. So ba moni comme bishop bimi na anglais ba moni ngo grave.
oh bishop eza évêque eza ancien baboyi na ko wabenga bango évêque te balingaka bishop siko awe longwe komi dadi baboyi ke babenga e pasteur babenga e docteur babenga e prophète baboyi yango mais aotika cher te parce que so atiki lo cher yo zimbongo ah oui baza kututi na bamakoki koboya kata ko sanctionner bandimi na bamabe o baza kotambo nango poso que a sanctionner mondimi akei mbongo ekei lokola on baza ba serviteur devant koboya mbongo na Congo papa bat bazo tala biso quand même église moko koboya mbongo te parce que vie ya moto ezo dépendre na mbongo mais Dieu a tout prévu so otangi Deutéronome 18 nzamba zoloba yo na tie yo wana ozwaka par nanga nzambe. C'est-à-dire quoi? Peuple d'Israël va tribu nyonso banaki kozwa mabele po balona bilanga et resunga vina ba mais Lévi ba pesa ki mabele te po mabele ya Lévi eza elanga nzambe. Donc c'est l'église. Le ministre de Dieu bengami a bénéficié par ya nzambe. Lokola peuple de Dieu bakina ko pesa nzambe yé lokola monoko nzambe yenda ko bénéficier yango. Mais akokite atambola lokola serpent. Parce que nzambe a serpent yo okotambo na libumu na yo pe bilei na yo eza mabele o mabele eza ne mutu tango moni satana ayaka osimba biso atana musuni na biso mais soka kolonga biso te parce que nzamba lola aza ko batela biso aza ko épargner biso po alonga milimo na biso te satana kutana kina nzambe na nzela atane ba pasteur bolanda ngane boteyaka esika présence ya nzambe zali eza absence totale ya diable ba pasteur toteyaka bongo na éviter verset en besoin wapi ba comment on peut place nini et si ka présence nzambe eza absence totale ya diable ba comment on place nini ponga na moni satana na nzambe ba osolo la bona kati ya bible eh oui outi wapi na outi ko tambwa na ngai omoni mosali na ngai Job te na moni esoka banga kayo po opesa ye bozu ebele mais biso so sali mabe to kima na église parce que to bi que satana kuna za la terre bon soki bokimaka bato bakimaka na église pokuna satana zalaka te bato ba wasala erreur église yango eza ndako bato batongi ou église eza lisanga milima bato ebiki po bato ebele ba wasambela lelo ezali parce que bazo banga bandoki to banga baboke na mala RDC ya ndoki azaka na nguya koleka na nzambe mwana nzamba ko lesika mwana ndoki te mwana nzamba ko la lesika mwana ndoki te fa benga na ye na ndako po akolia ye do mwana ndoki wana aleki ye na nguya e bandoki baleki na ba pasteur na nguya yango mo baza ko tombola bandoki makasi e ba komi ko entraîner même bandimi bayina bandeko na bango na nzoto po baza bandoki mais li komi wana bazu yango wapi alors que Matthieu 5:44 abi aimez vos ennemis bolinga bayina bino ba oyo babundisaka bino mais bana nzambe ba komi ko banga bandoki e ba musu bazo yaka na église po ba kozwa mabala mais nazo ko tenir une information que Yesu tiateyaki 3 ans. Oya Yesu côté ya Yesu lokola nzambe pendant tous les 3 ans la ministère na ye Jésus n'a gagné que 120 âmes. 120 sauvés. Oya tika ki babiki 120. Yesu nzambe pendant 3 ans a gagné 120. Avant suka mission tanga be septembre ba ki 60 ba ki makiona abondela pe bangote tanga ba yona na agence sabi bolia musuna po mela makila bonde te boki mate boya kala poto za la ebele ndenge leo na Congo so pasteur mo wasangisa bandimi ebele ba bengi grand pasteur na bité ba mona musala ona pona nombre ya bato to nombre ya milimo ya bato ebiki mais c'est le côté parce que ba plein va veiller wana ezaka même bato wala bakene na église ya pasteur oyo lobi kuna bakesu na oyo akuna okuna sai soki ni bakesu kuna quand même bato baturnaka kaka parce que mwana nzambe atambola bitambola te po ba luka mabala e ba musuba bite eza molimo ya célibat même misusu ba mibali ba bala te eza po molimo ya célibat te o yasala na été ateka na zandu capital neza 50,000 parce que d'autres ils ont $2,500 qui balandeni. C'est manama tika vana en tout cas tout comme déjà na suka émission na biso pour la mukoleli loto kabana papa mais papa za na biso ata 3-4 numéros parce que quand du courrier chaque semaine bozanga ngote to komi na suka pour na lelo papa poto kabana na likambo to beti lisolo ya confusion ba ministère face à l'église pour na bato balandi biso na mukuse okolo bana bango ni na mukuse nakoki kotalisa bandeko balandi biso
tosambelaka te pona ba sentiment kaka na esengwa kosambela kokendeke te église pona formalité tina tokendeke église eza po liteya ya solo e préparer biso e bongisa biso po tomona lola tina tokendelaka église ya mwana tokendeke église na pona libala te pona musala te pona mbongo te bien que tozana bosenga nango d'ailleurs Yesu alaka biso vie éternelle na bénédiction au sanctuple na bomoto boto za pe bientôt lia bientôt vivre bien mais na pona batei o baza kotia confusion ngai ndeko na bango na lendisi bango babongo la mitema soki nzamba bengaka na ministère te tika soki pe ti wana oyebaka te ministère na yo ezalaka nini luka bandeko basali o nzamba sala bango ngolu balakisa yo tala ministère tele et ça là et fonctionnaka boye parce que ezali na ba spécialité ya ministère na ministère ou peut-être à la longue toko betaka lisolo na yango pourquoi les qui n'ont sujet mon global yango to bika na le ministère parce que tongo nyonso face à l'église to bimbutu mbutu za na l'église le zo yebana te o église papa na biso da prophète mokomi kuna ye moko na bible azo panja ko tikoto azo sikoto to zo yebate est-ce que msala sala kawani za msala prophète asalaka ndenge papa lobi spécialité ya ministère na ministère wana to kobeta ombala ya sima pinza na coin du courrier kaka mais to comme na suka papa était à Congo sikoyo mosala nzambe bato bazolanda yo baza na posa liloba mosali ya nzambe eta ya mboka na biso siko tolingaki to yebisa bandeko baza kolanda biso nzambe azoloba nana koloba likamu moko ekomela bato sans que nzambe azala auteur na yango c'est que nyonso ekomelaka bato nzambe azondima pa opesa nzela mais nzambe aza acteur te aza auteur de toutes choses et mboka na biso Congo na nyonso o eza kobikela mingi lilendi ezali na ngambo ya batei oyebisa batei que nous ministres de Dieu to bengamaki pona ko préparer l'enlèvement na bana nzambe na enlèvement biso batei to bengamaki te pona kokotsa mutu na kati ya politique nazoloba pe nazo insister que nous sommes apolitique soki l'état to bakonzi ya mboka baza ko considérer monene ya nzambe balingi bamona biso bakoya ko considérer biso lokola basala ya nzambe te tokangam na likambobo bino bolobi nini wana yozonga ndenge prophète Nathan aza ko traiter na roi ya Israël ndenge prophète Samuel baza ko traiter na roi ya Israël maintenant ceux qui bakoko so eza kotambwa na mboka o eza mboka na biso nzamba pesa biso yango tobotama na mboka oyo eza ya biso lipambo na biso za ko dépendre pe na mabele oyo makambo eza kotambola te pona état ya mboka. Il est vrai que le peuple congolais souffre toza konyoko mpo biso to ba pasteur to solaka na bandimi to tala vie bato oyo baza kobundana na yango losambo ezali ke to sambela pona mboka nzambe apesa conscience na ba dirigeant na biso ya malamu baza na souci ya peuple oyo ba alléger bango tâche au parce que le peuple congolais souffre lokola peuple mutavotaki bango yeba kokamba mboka ba kokamba peuple bazalaka mokonzi te so peuple azate bazalaka mokonzi kaka ya peuple donc bakonzi ya mboka bazwa conscience batia kimia na kata peuple oyo na makambo eza berreur na ngamu na bango bazonga na nzela après tout nzambe pe azomona ce qui peuple kokobaka kolela mukolo moko ezala passe parce que nzambe pa kotelema voilà oyo tokakiko soki na biso boye babona nini na bato nyonso bazolanda biso nga naza éprouvé donc nakufeli papa kuluti na ngai ezalango makambo nzambe apesaka pe ye moto azwaka mekonasi na famille mobimba na Lubumbashi papa Kayembe ya famille Kongolo mobimba vraiment méconnaissance na biso nyonso parce que toza vraiment na pasi nzambe mutapesaka ye pende ya botoli courage kaka na papa batu benge sika azali papa to komi na suka bunane na batu bazotala yo na pesi pe bonane na RDC mobimba bandeko na biso nyonso tozokumba na motema toza penza bandeko na bosani te papa na ngai Dr Marlin Malengo na Londres sika azali natindeli ye bambote belé papa pe na ye lisusu apôtre Willy Tundula na États-Unis natinde bambote belé kulutu pe papa na ngai mosakoli mwata na Luanda natinde pe bambote belé natinde Dr Pichumbo te na Masina
Pichu Bosange natindeli pasteur Ngomo Mbote natindeli docteur Dona Kabanga na Masina Mbote pe ba santu nyonso ya Lemba na Bumbu pe pisikani sa pesi wango Mbote e nazongisi pe Mbote na bino moko oyambaki biso ozaki biso pe na mwa motoya pona rencontre lo nzamba lola za lipamboli pona bino e ke musala oyo ekoba liboso nzamba nguya afungola bino ba ouverture ebele sukoleka. Merci beaucoup. Merci beaucoup papa. Merci ndengo ndime ko zala invité na biso lelo poto ça la curiosité na biso na tango to kompena na tango suka de treli karasinze na 3 jours poto kota 2016 na pesi merci na évangéliste Evangile Cédric Kachala na pesi merci belé na Eugénie Mouswamba motema général kif na pesi merci na Hervé Lola o alembaraka ka image ya Congo te bazalicien merci na yo bonne année siko zali bonne année la grande zoko bonne année et puis merci belé na Célé Dubois parce que bébé assis aye merci na bande konyo so balandi biso soko sepeli na image ya Congo s'abonner et que ça biso bien posant la information na biso te merci na bino nyonso na confiance bosa na image ya Congo to kutani mbala sima kopona ezaka site moko image ya Congo point et pas il y a la patronne hein babi la patronne Yvonne Niandabu yokaka na kombo donc bakombo mususu wezaka soko yoki yango boyo senti neti baofinga yo mais ye ezosala na plaisir ya kokota na site no découvrir ba merveille dans la kati oza na Afrique du Sud oza na Égypte oza na Mali oza na Tunisie oza na Londres oza na Belgique en tout cas tika na ibiso ok masolo ya bien donc image ya Congo avec moi si ambingala patron na ngai yo na payer bisibino bo pianga confiance pour musalo to sani kona ki sasa tara bino yo so bondimi yango pour la production na bino oh nanga ki film moko boye o théâtre moko boye équipe makasi na Congo équipe makasi na masola net mikolo to samba te pour tout ça tranquille équipe makasi pendant na Congo mikolo donc bo pia biso confiance soko za na matanga benga biso to kende au anniversaire benga biso to kozala o te bo sala visite moko na mona mama kala na to ko lakisa mama no mona kala oh ndenge nini Congo mikolo yako benga biso donc benga biso na numéro na biso wana o rezo information nyonso soki to tongo na net te o rezo na numéro na biso 00 243 89 51 11 999 numéro ya ngwana bi numéro moko kaka